Bika twakubikeno moko twavana nlwenge simya tata mwanda velela kyambote munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofwana Sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa. Tusamba. Ensambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wasi yo ntwadi yonge tata mwanda wa velela bika wasikilanga mnaitutuka kwa ilemvu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo tozali na mokolo na yenga le 19 avril l'an 2026, oyo elobami ete sanza ya avril na lingomba ya Tata Molimo Santu ezali nde sanza ya mapamboli mpe sanza ya bolingo. Pamba te soki tokanisi maye malekaka na le 2 avril kuna na Kinshasa na Matadi Mayo, le 3 avril awa na Nkamba na 1960, koloba ete bozongi ya nzoto Papa Simon Kimbangu awa na Yelusalemi, mpe kokanisa na date le 6 avril oyo ezalaka na 1921 ebandeli ya mosala oyo, le 27 avril kokanisa elonga ya Mama Mwilu. Yango tolobi ete sanza ya mapamboli mpe sanza ya bolingo, pamba te na ntango wana Tata Nzambe Nkolo Yesu bakaniselaki loposo yindo na mpasi nyonso ezalaki na loposo yindo. Tolandi matei na biso ndenge mama otaki koteya biso na banzembo ya Bayuda. Bayuda bayembaka banzembo na bacirconstance oyo bakozala na yango, oyo ezalaki ya mpasi mpe ya esengo, kokumisa Tata Nzambe mpe Nkolo Yesu. Biso mpe tozali na banzembo na biso oyo tozali kokanisa bampasi oyo bakoko bamonaki, mpe kokanisa esengo, mpe kokanisa maye oyo mazali koyela biso liboso. Le 18 mai 1921 wana nde banzembo ya liboso ebandaki na lingomba ya Tata Molimo Santu, koloba ete kokanisa mpasi oyo likambo Tata Simon Kimbangu azwaki na yango. Alobaki na bankoko bazalaki na ntango wana, ezali likambo ya esengo kasi eza mpe likambo ya mpasi. Na ndenge nini epwe awa tobimisi nkombo ya Tata Molimo Santu, bangunia bakotelemela likambo yango, kasi bino oyo bososoli likambo yango, botika te, mongunia akoki kolonga te. Oyo lelo tozali komona batambolisi ya mokili mobimba, tofandi awa na Yelusalemi. Solo toyaki na ntina ya milulu ya 6 avril, kasi tozali mpe kotala esika lingomba ezali kokende, malendisi yango bazali kopesa biso. Yango tolobeli yango ete Tata Simon Kimbangu alobaki ete likambo toyambi ezali ya kitoko, ya malamu, sango toyambi, kasi tokomonela yango mpasi. Nsima ya mpasi nde elonga ekoyela biso. Yango tokosenga na chorale dirigeant ayembela biso nzembo oyo ya 1921, ntango Papa Simon Kimbangu ayambaki mosala oyo. Ayebisi na bambuta oyo bazalaki na ntango wana ete ezali mosala oyo toyambi ya kitoko, kasi bangunia bakobundisa yango, mpe bangunia wana bakoyokisa biso mpasi, kasi bino bolemba te, mongunia akoki kolonga Tata Nzambe te. Yango dirigeant Wantu empasi bamwenenge soki mpe faki boyebi yango koyembela biso yango. Bokende na bacouple nyonso minei. Mvuluzi kadingeye watuvenela. Jehova ntsitu mwene wao matondo Yesu mvuluzi matondo Yesu wa mvuluzi kadingeye watuvenela Jehova ntsitu mwene wao matondo Yesu mvuluzi. Papa Saidi komela biso na liboso awa faki ezoyemba yo okoma na liboso awa oyo nauna na lingala. Papa Saidi. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santu, napesi yo merci ndenge opesi nga maloba. Na lingala elingi koloba boye. Titre nango wantu empasi amwenenge nsangu a Yesu nsamuna. Des hommes ont souffert pour propager la bonne nouvelle du Christ. Bato bamonaki pasi mpenza mpo na kosakola nsango ya Nkolo Yesu. Yesu nde moninga bazalaki kolanda. Bazalaki kolongola mpinzoli na miso, bazalaki kolongola mpinzoli na miso. E, tala esengo ekokomela biso awa mokonzi akoya awa na nse. Nde tomoni kimia solo mpenza solo. Banguna bakoloba ete bato balingi kozwa bolamu eh? Banguna bakoloba ete Bato balingi kozwa bolamu kaka na nkombo ya Yesu Mobikisi nde tozwi kimia penza penza. Biso sika oyo tolingi kozongisa E makila ma Nkolo Yesu Mobikisi, yango kaka nde tokozwa bomengo. Yesu sika oyo akopambola biso. Tozongisi matondi na Yesu Mobikisi. Tozongisi matondi na Yesu Mobikisi, mpo ye nde apesi biso bomengo oyo. Esengo awa na nse mpo tomoni yango. Esengo awa na nse mpo tomoni yango. Tozongisi matondi na Yesu Mobikisi. Toyebi ye Yesu Mobikisi. Nkombo na ye ya sika mpe toyebi yango. Nde tozongisi matondi na ye Yesu Mobikisi. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu, Papa Conseiller Special, nabandi na expliquer na lingala ndenge osengi ngai. Merci. Merci papa Saïd, okoki kozonga na yo. Tala likambo ya tata Simon Kimbangu. Na ebandeli na 1921 bampasi oyo bakoko bamonaki, mpasi oyo mama Mwilu amonaki ntango atikali na lingomba, ntango atikali na likambo oyo, bampasi oyo bamvwala misato bamoni kaka na ntina na likambo oyo. Na deuxième couplet na yango alobi ete moyini ntango amonaki mosala ndenge eza kotambola, makanisi na bamayini ete Mosala ezali kokufa, nzokande likambo ezali kokende liboso. Moyini amonaki ete ah, fo totia makambo mosusu oyo ya mabe mpo bato oyo bakoka kobunga. Kasi biso tokangami kaka na Tata Simon Kimbangu, ata mpasi esengo. Kasi moyini abana ayebi ete soki tolandi ye tokozanga nde bomengo oyo babongisili biso. Ngai na yo na mokono na lelo tambolisi, tala mpasi oyo tozali komona, surtout awa ekomi ete totonga Yelusalemi. Bazali kokatela biso bikateli ya ndenge na ndenge nyonso wana mpo totonga Yelusalemi. Moyini azali komona ndenge programme epesameli ya kotonga Yelusalemi. Ntango biso batambolisi, ezala banganga Nzambe, ezala na ba mouvement, ezala ba association oyo etali lingomba, tala mpasi oyo tozali komona mpo na botongi Yelusalemi, kotambola bisika na bisika kosenga oyo ekoki kotonga Yelusalemi. Tala mpasi nyonso wana tozali komona. Kasi moyini mpe aza kotikala nsima te. Moyini wana azali kokota na masengene ya mabe, bosala boye te, bosala boye te. Kasi liboso na biso bomengo oyo balakela biso ekoki kozanga te, tokozwa yango kaka na biso batambulisi oyo abengami croyant kimbanguiste, biso nyonso oyo abengami molandi ya Tata Simon Kimbangu, tokanisa na esika wana oyo moyini songisongi aza kotiela biso na liboso. Posa na ye te tozangela oyo bomengo babongisili biso. Papa Mfumu Longo, Papa Diangienda Kuntima bina koloba ntango nyonso oyo bakolanda biso na solo, bomengo na bango ekobanda na bango na se ya mokili na mabele ti tokokɔta nango na likolo. Esengeli ete biso nyonso tomitya na esika wana, surtout na période oyo tokomi à partir ya l'an 2001. Papa Mfumu Mbanza, Papa Dialungana Kiangani atikali kopesa annonce eke botonga Yelusalemi. Banda ntango wana, Papa Simon Kimbangu Kiangani akaboli biso ba mouvement na ba mouvement, ba association na ba association, tomata Yelusalemi. Biso mpe toya kokomisa bakombo na biso. Toyoki babikateli ndenge bakateli biso ba surveillant, rendez-vous ya le 27 avril tobosana te. Mpe chorale Yelusalemi, tolinga te ke moyini aya kokɔta na kati abongisa biso, azangisa biso bomengo oyo ezali kozela biso. Mpe na tata mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, liloba na ye ete biso ba musicien faki, biso nde tobanda likambo oyo na l'an 2001, avant Papa Mfumu Mbanza atika biso na botongi Yelusalemi. Yango biso ba musicien tobosana te likambo wana ete le 6 juin ekomi pene. Ndenge eza kosalama na ba association nyonso, na ba mouvement nyonso, cadeau phare na bino mpe ezanga te faki wana. Maloba ya Papa Mfumu Longo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo nakomisili bino ba musicien, cadeau phare ezanga te, malgré eke etikali kaka soki sanza moko eza kotikala na biso. Kasi awa Elobi Yawe elakisi ete esi amonaki faki tokotikala nsima te na ntina na cadeau phare na biso wana tosorganize biso nyonso ndenge baza kokatela biso ba mouvement nyonso tobosana te likambo oyo elobami ete moyini azali komona ah, bato oyo kosepela na bango ekomi pene ndenge nini tokosala po ete bamisusu tobazangela yango aza kotiela biso bakale ya ndenge na ndenge surtout biso batambolisi surtout biso batambolisi toza komona batentation ya ndenge na ndenge ya moyini kasi tozonga nsima te lobi lobi tozali kozela afki le 27 avril nyonso wana toyebaki te moyini aza kosepela te ndenge likambo tata molimo mosantu ezekende liboso kasi toyika mpiko papa mfumu alongo bamvwala misato balobaki ete balinga balinga te tokolonga elonga ezali na makambo misato batikeli biso na kati na bolingo mibeko mpe misala onkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.